Amen. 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 Basant Nankolo. Amen. Namna Yesu Masi ya bana libota na Nzambe. Toto na esengo pambate yawe Nzambe na nganyonso. Nzambe oya kila kili kolope mokili. Yazali kotika biso na mulili soki mutete. Amen. Amen. Basant Nankolo tozali kokota na eteni na biso ya mabondeli ya lelo to na mateya na biso ya lelo. Nzamba yekotalisa omwana na Nzambe ete Satana azali multiplier ba système pour neutraliser bana na Nzambe, pour décourager bana na Nzambe et que bawe ya Nzambe baye bana kozwa solution to lobiko ou te pa na Nzambe te. Amen. Amen. Alors biso tozali bato ya koyoka mingi pe kozokisa mike. Yango na lite na biso lelo ba sant na Nkolo Nzamba kotalisa oke yo kukufa na liwa ya maboko ya bato te. Amen. Amen. Kukufa na liwa ya bato ya se ya mokilo te. Yo komona bana na yo landa lite na biso na bokeli nyonso ba sant na Nkolo. Yango lelo ozali komona bandoto ya mabe ezali koya. Ozali komona ba révélation ya mabe bandoto moko oyo ezali kozangisa otumia kolota bato bakufa kala ozolia na bango esika moko ezali molimo ya kufa. Na nsima na maladi oyo Satana profite na nsima maladi oyo mpona kotungisa bana na Nzambe. Amen. Amen. Kobondela Nzambe bongo toyoka nini yawe Nzambe alobi na biso na kati na liteya na biso ya mokolo ya lelo. Tobondeli Nzambe. Merci Nkolo na kimia. Merci yawe Nzambe na bilele Nzambe okelaki likolo mpe mokili kembo lokumu na mboka na yo moko Nzambe limo nyonso Nzambe opesi nanu ya makasi nafungula monoko na be nasengeli epai na yo elaka ekoki Nzambe na yo emonisama yawe inspiration kuta na bakonzi ya likolo oyo bibi na monoko na mungu na yo obele kuta epai na yo tika ete nguya na yo bikamo na yo Nzambe na yo oyo osalaki na bantoma na ntango na kala na Petro na Yohane esala pilo kaka mungu na apotre Jean na mokolo ya lelo Nzambe na kombo na Yesu Kristo olobi na bana bato epali loko ekokweya esala misala ya nguya esala bikamo akata kondima nde tolobi amen. Amen. Basante na Nkolo libota na masiya liteya na biso ezali na buku esantu oyo ebulisami na kati na mokanda ya Ezekiel chapitre 37 verset 11 à 16. Amen. Amen. Ezekiel chapitre 37 verset 11 à 16. Bakotangela biso na kombo na Yesu Kristo na nsima ya koyoka likomi oyo bana na Nzambe basante na Nkolo koyoka nini Nzambe alinga lobela kuna yo moto oyo obungisi elikya ezalaka lisusu te makanisi oyo esi esuki bana na Nzambe eza na bayebele oyo makanisi esuki mosala ezali ya kokangama kolia ezali malamu te banzela nyonso ezali ya kokangama bondeko mpe bandi kodimine bolingo ya bondeko ebandi kosila parceke bayebisaki yo na ngai ke moto moto afanda na ndako na ye. Amen. Amen. Nde toyoki nini yawe Nzambe alinga lobela ngai na yo na ntongo ya lelo batangeli biso na kombo na Yesu Kristo. Thème na biso ezali ete elikya Nzambe. Amen. Ezekiel 37 verset nango 14 à 16 elobi na biso boye sakola yawe alobi na ngai yo moto omoni mikuwa oyo eza kolakisa ekolo ya Israel. Alléluia. Amen. Wana na mokanda Ezekiel oyoki ke yawe alobi na ngai alobi yo moto omoni mikuwa oyo ezali kolakisa ekolo mobimba ya Israel ke bana ya Israel bazali na kokangama na kati na bowumbu ndenge yo lelo okangami na kati na bowumbu ozali na posa obima oyobima ezali te oza na posa okende quelque part okende quelque part ezali te ozali bloke esika moko makambo nyonso ezomarche te oyokende kotala ndeko na yo nzela akende kotala ndeko na yo eza te bana na Nzambe eza fin du monde te Nzambe na lola aye koyebi biso likambo lelo ke Nzambe azosala likamo. Amen. Amen. Nyonso ezali po tonguya na Nzambe emonisama. Amen. Oke papa pamba te bato ya Israel bazali koloba toza lokola mikuwa oyo ekauka. Bato ya Israel babi tokomi lokola mikuwa ekauka makanisi na biso esili kobanza na biso esili toza susu na nzela ya kokende te makambo nyonso ezali ya kobeba. Amen. Amen. Balobi toza lokola mikuwa ekauka tokosala nini bana na Nzambe tokokende wapi basante na Nkolo
bazali koasire yo ke nzambe oyo mungu na ye apôtre Jean azosakola aza nzambe ya solo, nzambe makambo minene, nzambe makambo kokamwa, nzambe oyo akelaki likolo na se. Ye asalaki na ntango asalaki na Moïse, asalaki na Abraham, mais ezaka mpe na Yakobo lelo azosala mungu na ye apôtre Jean Yangala oyo nazali kopesa sango malamu na bokolisa likolo ete mwa passante na nkolo yo kobungisa elikya na yo te. Amen. Toke papa elikya na biso esila, elikya na biso esili bana na nzambe bazoloba liza babe elikya esili, elikya esili nyonso tozosala ezosimba te, bana basi na biso bazobala te, misala eza na bana na biso ya mibali te. Passante na nkolo libotana masiya elikya esili, yo moto oyo obumbisi elikya tika liloba oyo esala misala nguya kati na yo po yawe nzambe akotalisa yo ndenge esengeli yo kobondela koyebana kozonga na kati na elikya. Amen. Babe elikya esili yango basante na nkolo bandoki bamazisien bato ya monde ya ténèbre basepeli na makambo na maladi oyo ya coronavirus oyo, mais nzambe akelaki likolo na se alobi yo kobungisa elikya te ata oki na kati ya libota na yo ke motu moko azwi maladi oyo ngai naza kwasilo te moko akokufa aza te. Ezali po etumbuya na nzambe esala nini emonisama. Alleluya. Toke papa tokoki kosala liso eloko moko te, eloko moko ya kosala eza lisusu te bana na nzambe, mosala ya kosala eza lisusu te, mangomba nyonso eza ya kokangama. Alleluya. Tobandi koteya lokola ndenge Jean Baptiste abandi koteya na kati na esobe, bato baza te na kati na esobe. Jean Baptiste abandi koteya ye moko, bato baza te, azokanga na kati na esobe, alobi ngai azali mongongo mobali na kati na esobe. Nde lelo tokomi koteya, lelo tokomi lokola Jean Baptiste. Amen. Tokomi lokola Jean Baptiste tozoteya na kati na esobe, moto aza te na kati na eglize, tala eglize eza pamba, tobandi koteya kaka biso moko lokola Jean Baptiste, kasi mongongo oyo ezali kotambola na kati na bilili nayebi ke kokoba epai ozali mpe bikamwa na nzambe kolanda yo soko ndimi yango loba amen na bien. Alleluya. Toke papa yango wana sakola na kombo na ngai, yango wana sakola na kombo na ngai, yebisa bango te ngai nkolo yawe nalobi boye, yebisa bango nkolo yawe nalobi boye. Nzambe moto azoloba yebisa bana Israele nkolo yawe alobi boye, alobi nini papa ser bato na ngai, bato na nzambe nakofongola basimetiere na bino. nzambe alobi azofungola simitiere na yo, ata bakundaki yo, ata bazipikaki yo simitiere oyo bakundaki ozokona ozotambola oza mort vivant. Nzoka nde basi bakunda yo kala, basi bakunda libala na yo, basi bakunda kobota na yo, basi bakunda mosala na yo, basi bakunda voyage na yo, basi bakunda nzoto na yo, nzoto ebelaka ezanga kimia. Amen. Nzoka nde oso okunda makala yango yawe nzambe na mosabe oyo bato na ngai na kofungola basimitiere na bino. Zongela place na papa ser, zongela place wana. Ngai nkolo yawe nalobi boye, ngai nkolo yawe nalobi boye, bato na ngai, bato na nzambe nakofungola basimetiere na bino, nakofungola basimitiere na bino. Nzambe aye kofungola simitiere na yo, basi bakunda yo kala yo miyebaka te, yo omonaka eloko moko emashaka na vi na yo eza te, okoki kosimba misolo mais soki osimbi misolo makambo ebele likambo kana kosala moyosala yango eza te. Nzambe aye kofungola simitiere na yo, nzoko nde basi bakunda libala na yo, bakunda bana na yo, bakunda misala na yo, okota bana mosekelaka na bana yo okota te. Nzoka nde bana basi bakundama yango ya balobi te bato na ngai na kofungola basimitiere na bino. Amen. Na kofungola basimitiere na bino. Nzambe aye mpona kofungola simitiere na yo, akufungula mwana nini na mabondeli, akufungula mwana nini na lilobo. Soki yo ndimi yango ozotatola nguya na nzambe na apôtre Jean Yangala oyo ndimi yango alobi amen na bien. Nzambe akufungula simitiere na yo, akobimisa libala na yo na simitiere, akobimisa mosala no na simitiere, akobimisa sante no na simitiere. Oliaka lokola moto aliaka te, nzoto ekoma kaka ya bakisi. Nzoka ndo so kunda makala ozotambola mort vivant. Nzambe na Abraham amoni yango ekorevele mungu na apôtre Jean Yangala alobi na kofungola basimitiere na bino. Au ministère oyo ministère ya délivrance ya kotambola bana na nzambe na kati ya biloko na satana. Toke papa nakobimisa bino kuna, nakobimisa bino kuna, nakobimisa bino Israel. zokela so papa ser nakobimisa bino kuna mpe nakobimisa bino Israel, nakobimisa bino kuna mpe nakozongisa bino na mabele ya bana Israele.
nzambe mutobia kufungula basimitiere amen Amen. bato na ngai bato na nzambe bokoyeba te ngai nazali yawe okoyeba ke azali yawe ntango na kofungula basimitiere na bino ntango akofungula basimitiere na yo pa nzambe aye mpona kofungula simitiere na yo aye mpona kobimiso na libulu aye mpona kobimiso na kati na kunda aye mpona kobimiso na kati na mabelo bakunda yo oyo bakunda mosala na yo bakunda sante na yo bakunda bana na yo bakunda bozwi na yo bakunda baprojet na yo ozalaka na baprojet ya malamu me projet esimbaka te ozali mwasi kitoko me mibali oyo bazolanda na nsima bazalaka bahomme marie eza libala na yo te luka nzambe na abrahama nzambe afungola libala na yo ozomona te mobali wana yo olandi aza homme marie akokosakosa yo alalaka epa mwasi na ye ozomone na poso lemi so komona ye peut-être sanza moboko omone mbala mibale wana eza libala te yango nzambe aye mpona kofungola cimetiere ya libala na yo nzambe aye mpona kofungola bozwi na yo nzambe aye mpona kofungola oyo nyonso ya abongisaki na ntina no mpo yawe nzambe apambolaki moto abetiki ete moto azala malamu amen nzambe aye kofungola classe na yo aye kofungola voyage na yo aye kofungola bozwi na yo tika yawe nzambe alanda place yo ozali amen papa ntango na kofungula cimetiere na bino mpe na komisa bino kuna na kotia bino mpe bana ngai mpe bokozala na bomoi alleluya nzambe alobi ntango na kofungula basimitiere na bino na kotia pema na ngai na kati na bino mpe bino bokozala bomoi amen bokozala bomoi okuwumela okomona bana na yo okosepela na mokili oyo nzambe apesi na yo amen oyaki na se na mokili mpona kotika moto te tya nzambe apotre jangala na epreve yo kotatola nguya na nzambe oyo andimi yango aloba mena bien kote papa nakozongisa bino na mboka na bino nzambe alobi ete nakozongisa bino na mboka na bino okokoma mpenza motu na kati na bato okosepela na mokili oyo talo nzambe azali malamu nzambe apamboli ngai nzambe asikoli ngai nzambe anetoli ngai amen toke papa oyeba te ezali ngai yawe moto nalakaki mpe na kobisi yango nde okoyebaki yawe nzambe alakaki mpe asali nini akokiseli yango basante na nkolo soki lilobo ekomi place ozali ndima benga mungu na nzambe tokotalisa eloko nini okoki kosala mpona kozwa solution na kati ya problème na yo nzoka nde osi okundama nzoka nde libala basi bakunda yango mona kaka bahomme marie mibala ya bato nde balandaka yo kitoko no bato balulaka yo kaka baninga na yo basi so moni baninga basi bazosepela na yo mwasi kitoko te telemela molimo wana ezali molimo ya balesibienne ezali molimo ya bapede yango wana satana aye na se na moi mpona kodetruire bato kokosa bato kokotisa bato na kati ya molili oyo mikolo misato molili ekozala bango baza banzambe te nzambe nde moto apesi polo moi po ete baoyo ayeba mona moi amen oyo andimi yango alobamena bien yango basante bango soki totala na kati na psaume 118 na kati na psaume 118 soki totali kuna na psaume 118 nzambe azobani na verset 15 à 18 Psaume 118, verset 15 à 18, ma commission de la Bible va passer. Psaume 118, 15 à 18, et le biso boye. Sakola. Mongongo na kosepela pe na kobika eza na hema na bayenge. Mongongo na kosepela pe na kobika eza na kati na hema na bayenge bene. Eza na kati na ndako na nzambe. Ndako na nzambe ezali esika esample, ezali esika loba na nzambe ezali kotangama, ezali esika batongaka bato te, esika basalaka politiki te, esika babomaka bato te, esika bayenaka bato te, mais esika bazotalisa bato mwinda na nzambe po ete soki moto aye epai na nzambe amona loboko na nzambe basantu na nkolo tosambelaka te kaka bato bayokaka tosambela mpe tomona loboko na nzambe ndenge makomi elobi na biso ke boluka yawe mpe nguya na ye na kati na 1 Corinthiens na chapitre 3 kuna alobi na biso ete liloba na nzambe eza kaka ya maloba te me nzambe alakisaka nguya na ye toza na nzambe oyo akelaki likolo mpe mokili nga nabengaka ye molobeli na bana na bato nabengaka ye chipinga balogi nga nabengaka ye nzapa nabengaka ye yehowa nabengaka ye sambi nga nabengaka ye mobanji moluse nabengaka ye nzambe ya mpungu amen toke papa loboko ya mobali na yawe ekosalaka na molende loboko na mobali na yawe esalaka na molende bana na nzambe ata bati bakotiaki na kati na cimetière lokola nzambe abe aye kobimiso na cimetière aye kofungola cimetière na maladi oyo ekangaki yo abi loboko na nzambe esalaka na molende nzambe soki asimbi ntango azobimisa yo kuna
basantu na nkolo mutu ya koboyi aza te ata ndoki ya famille na yo chef de famille na bino ye nde azali ndoki asimbiki ndoki mpona kopesaka bino na makelemba na ye akosimba yo te meme asa asimbaki yo akoti yo na libulu nzambe ayi kofungola cimetière na yo po abimiso na kati ya libulu wana amen mais associe likambo na yo na nzambe alléluia toke papa ser loboko ngai na yawe na likolo loboko ngai na yawe ekosalaka na molende loboko na mobali na yawe esalaka na molende nakokufa te na liwa ya maboko nakobika nde loba na nzambe na liboyo babi bao bandimi liloba oyo bakokufa te libala na yo ekokufa te bana na yo bakokufa te maladi mabe coronavirus ezotambola mokilo ekokufa te oyo alingi azwa succès koleka ata kombo na yesu ezotangama lisusu te na kati ya minoko ya bato komeka coronavirus kombo mosusu ya sika yango wana ye po ete bato batangana na se na mokili oyo kombo na yesu na ona ezali solution amen soki tondimi kombo na yesu kombo bikama kombo na yesu biso kombo na elonga posa ya koyembela nzambe ezali okoyemba ndenge nini soki obandi koyemba sikomona biro de bakomi awo amen yango wana bana centre na nkolo nazoprofite mpona kopesa message oyo ete liloba oyo esala misala yango ya kati na bomoi na yo mpe kati na libota na yo soki ondimi yango loba amena bien toke papa mpe nakosakola misala na yawe ete nzambe abikisi ngai ntango nayokaki liloba oyo ntango nalekaki na délivrance okotelema liboso na bato mpo okotatola obi nalekisi ngonga na ngai pamba natamboli na baeglise ebele me ntango nakutani na mosakoli oyo namonaki lokola moto azanga ntina nzoka nde mosakoli aza na eloko na nzambe kondimela nandimelaki ye nayokaki maloba na ye mabondelo ya orientaki ngai namonaki ya solo aza na molimo na nzambe sokondimi yango loba amena bien toke papa yawe apesaki ngai etumbu makasi nde apesaki ngai maboko akufa te yawe apesaki etumbu makasi atikaki yo nano kasi nzambe apeso na maboko akufa te apesaki na maboko akufa te Alléluia. Amen. Nzambe apeso na maboko akufa te nzambe aza na posa na yo moto akobwaki epa na nzambe azali te yango soki mokili ezalaki malamu emasi ya mwana nzambe ayaki te amen masi ayaki po ete mokili ezalaki mabe oke papa esili aye koloba na biso ndenge nini tokoki kobondela bana na nzambe amen soki totala mokanda ya emoniseli Emoniseli chapitre 4 verset 8 atangeli biso na kombo na yesu biso Apocalypse 4 verset 8 elobi na biso boye sakola basheribe wana mine moko azali na mapapu motoba basheribe mine bazali na mapapu motoba siko tokoti na eteni ya kosambela ndenge ekosiki biso kosambela tokei bana na nzambe yango nyonso mpe etondi na miso na kati mpe na libanda elobi butu moi ata kopema te bazopema te basanta kolo baza bobele koyemba boye koloba mosantu kolo nzambe ya nguya nyonso azali mosantu ye azalaka azali mpe akoya alleluya tokumisaka liboso nzambe koloba na ye azali mosantu yango monaka biso bana sion vers Jérusalem vision de Dieu tolobaka santu yawe nzambe mozuna nguya nyonso papa na lola yo ozali mpo kozala seko na seko oyo bamotu basekaka biso bima oyo bato babima ekeseni bana na nzambe kosambela nzambe mpe ekeseni amen kosambela nzambe ekeseni ekombo eza moko me makambo mpe ekeseni amen ye moko alobi ngai nakotika bino bitike te nakotita bino mosungi ye molimo mosantu ya kotalisa bino ezali ya kobomba yango ya kokota na kati mabondeli na yo tozalaka na psaume 25 apazana na psaume 25 ebandela psaume 25 ezolobaka psaume nini eyawe nakotombola molimo na ngai epai na yo alleluya mpona balobi yoka libondeli ntango tolobi santu yawe nzambe mozuna nguya nyonso nkolo oyo ozali mpo kozala seko na seko alleluya santu masi ya yesu yawe nzambe mozuna nguya nyonso nkolo ozali mpo kozala seko na seko alleluya libondeli wana obandi eyawe nakotombola molimo nange epai na yo psaume 25 yango nde ezoloba eyawe nakotombola molimo nange epai na yo nzambe na ngai naza neliki epai na yo tikanga na yoka soni te yawe basepela na ntina na ngai te
nyonso bakotana loboka soni te. Amen. So bazali kokosa na pamba bayokisa maso. Amen. Yawe yebisanga nzela na yo. Amen. Yebisanga bilekelo na yo. Amen. Tambolisanga ikati na sono pe lakisanga. Amen. Zambo za nzambe na kobika na ngai. Amen. Nazali kotana lo mokolo mobimba. Amen. Yawe yebisanga wana yo pe boboto na yo. Amen. Kotango jalongo na nkala. Amen. Kanisa masumu na bolenge na ngai te. Amen. Lipe koli na ngai te. Amen. Yawe pona boboto na yo. Amen. Kanisa ngai. Amen. Pona malamu na yo. Amen. Kanisa ngai. Amen. Yawe za malamu pona boyenge bene. Amen. Boko kochaka batna masumu kati na nzela. Amen. Akotambolisa batna polo kati na mibeko. Amen. Akolakisa batna polo nzela na ye. Amen. Nzela nyonso na yawe zeli boboto mpeso. Amen. Kobatela kundima na ye. Amen. Pe mibeko na ye. Amen. Yawe pona kombo na yo. Amen. Limbisa mabe na ngai. Limbisa yawe. Nazali monene. Amen. Otona nazali kobanga yawe. Oh, Nzambe na nguya. Akomo senzele kokina ye kokona. Amen. Akofasa molimo na biloko mala. Amen. Bana ne bakosangola mokili. Amen. Toni na yawe zeli pona bango bakotosaka ye. Amen. Bakoyebisa bango kolimana na ye. Amen. Songe kotala katanga nyonso epa na yawe. Amen. Nzambe okobimisa makolo na ngai kati na monyama. Amen. Bomwana epa na ngai pe okela ngai mawa. Yokelanga mawa yawe. Moko pe nazali na pasi. Amen. Bato motema na ngai mingi mingi. Amen. Bimisanga na pasi yango nyonso. Amen. Tala mananga pe pasi na ngai. Amen. Bimisa mabe na ngai nyonso. Bimbisa yawe. Amen. Ne bazali koyina ngai. Amen. Yaudi mabe mingi penza. Amen. Batela molimo na ngai pe bikisa ngai. Bikisa na yawe. Tekela yo kansoni te. Na yo kansoni te. Tekela pa ina yo. Amen. Sembo bege mene batela. Amen. Nzambe nazali kotalela yo. Amen. Nzambe. Olo. Sokola bandeko nyonso bazakula na Mateo kati na pasi bango nyonso. Amen. Haleluya. Kimbo na yawe na mwana Yesu Masia na molimo mosantu oyo eza kati na mitema na biso mpona seko na seko. Amen. Nasema yo kosisa libondeli wana olobi mosantu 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 yawe nzambe seko na seko. Haleluya. Nzambe kopesa biso priere moko ya protection Amen. ya makasi ekomi na kati na buku esantu psaume 54 psaume 54 olobi Somme 54 elobi na biso boye. sakola Nzambe bikisanga na kombo na yo. nzambe bikisanga na kombo na yo. Amen. Lokisanga na nguya na yo. Amen. Nzambe yoka libondeli na Yoka libondeli na biso yawe. Amen. Nzambe nazali kobondele pa na yo. Amen. Na ntango na mpasi okoloka ngai. Amen. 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 Papa zongela lisusu. Nzambe bikisanga na kombo na yo. Nzambe bikisanga na kombo na yo. Amen. Lokisanga na nguya na yo. Lokisanga na nguya na yo. Nzambe oyo bondeli na yo. Nzambe yoka libondeli na ngai. Tia litoi na yo epai ya bato. Tiali tole pa melo bana monoko na ngai. Po bapaya bakokende. Bata papa bazotelemela ngai. Bato makasi. Bato makasi bali kobebisa bomoi na ngai. Bo bakotalaka nzambe liboso na bango te. Tala nzambe azali mosungi na ngai. Kuna azali mosungi na molimo na Amen. ngai. Akozongisa bai na ngai mabe. Amen. Boma bango na seko. Boma bango yawe. Nzambe akoboma bango. Amen. Nyonso koloko na problème. Amen. Na liwa, na mutambu, na piège. Yawe nzambe akosala nini? Akoboma bango. Tozala psaume mosusu. Yo ozosala motu malamu. Motu wana azolikelo kaka liwa, azolikelo kaka mabe. Psaume 7. Makomelo na biso. Somme 7 elobi na biso boye. Sakola. Yawe nzambe na ngai. Yawe nzambe na ngai. Amen. Nakombe epai na yo. Amen. Bikisa ngai. Amen. Po bango bazali kobengana nga mpe longisa Longisa ngai. ngai, Eko oui. bapasola nga lokola nkosi te. Amen. Balongola ngai tena na mosunga za te mpona kobikisa. Amen. Yawe nzambe. Olo. Soki nasalaki likambo Oh, Yesu. soki kokesena eza na maboko na Amen. ngai soki nazongiselaki moninga nanga mabe Amen. soki na projet monanga na ntina te Amen. ete mona abengananga mpe Azwa ngai yawe. monanga na mabele Amen. apaka molimo nanga na putulu Amen. yawe telema na kanda na yo. Telema yawe. Nakoso na yawe na bayina ngai Amen. namonga nzambe na ngai Amen. yange esambisele Amen. bato bakojengela yo Amen. sana kitino likolo na bango Amen. bakosambisa mabota Amen. peka ngai e yawe Olo. lokola boyengebele kati na ngai Amen. lokola nsembo kati na ngai Amen. tiketi mabe na bato na masumu Esila yawe. Amen. yo komeka mitema mpe makanisi Amen. yo nzambe na boyengebele Amen. liba na ngai azali epa na nzambe Epa na yawe. oyo akobikisa bango baza na mitema mpeto Amen. nzambe aza mosambisi na boyengebele Amen. azali nzambe akopesaka na mikolo nyonso Nyonso, soki yawe. moto akobongwana te Amen. nzambe akosimba mopanga Amen. na ye so akotika yo te nzambe akosimba mopanga na Amen. ye akobenda litimbo na ye Amen. akobongisa yango Amen. abongisile bibundelo na nkufa Amen. asali mbanzi na moto mingi Amen. tala moto akoka posa na kobota bokese Amen. akoza sembi na luvundu Amen. akobota lokota Amen. atimo likolo mpe agendisi yango Amen. nde akokweya ye moko na likolo litimoli ye Amen. babenge kobonga na likolo na moto na ye moko Amen. tala nde ekokite likolo na ye mpenza Amen. ngai nakotonda ya mpona boyengebe na ye Amen. nakoyemba nzembo na kumu na yawe aleki litolo Amen. alleluya Kimbo na yawe na mwana Yesu Masia na molimo mosantu oyo eza na mitema na biso mpona seko na seko. wana Amen. ezali psaume 7 bana na nzambe
tokolonga na psaume 7 lokola toza kowelela mwa misolo ya kosomba bamega banini mpona kokomisela message oyo soki nzambe atuti na kati na motema na yo okoki kosoutenir biso na moke oyo nzambe akopesa yo amen toye kolonga kuna na psaume 7 toye kozwa psaume 3 mwa mabondele eza psaume 3 susu ezali protection lisusu ke nzambe abatelo elobi ni papa eyawe bayinanga baye mingi penza oloki eya bananga baye mingi penza mingi bazotelemela ngai mingi bazoloba mpona nga ete lisuki mpona epa na nzambe ezali te kasi yawe yo ozali ngubo koshingela ngai ozali nkembo na ngai yo kotombola motonga na likolo na konganga na mongombo na ngai epa na yawe yo kozokisilanga longo na ngomene na bole nga na kolela kolala pongi nakola mokape lisusu po ete yawe okobatela ngai na kobanga te mpona bato koshingela ngai telema eya obikisa ngai nzambe na ngai eto kobeta bayinanga nyonso na matanga okobuka bino na bato mabe kobikisa eza na yawe kopambolama na yo eza kati na libota na yo halleluya nkembo na yawe na mwana yesu masiya na molimo mosantu oyo eza na mitema na biso mpona seko na seko basante na nkolo ntango osisi libodelo na psaume 3 okoki kozwa lisusu psaume 121 ke nzambe ayoka maloba na yo ayoka libondeli na yo andima bileli na yo psaume 121 papa sere makomi elobi na kondeko biso epai na ngomba amen rabi na kondeko na biso anga epai na ngomba kosunga nanga mpenza kouta wapi kosunga nanga nde kolongwa na yawe oyo asalaki lola mpe mokili ya kotikali kaka nokoselema te kala kobateli na isalaele akolala pongi soki moke te yawa kobatela kobima na yo mpe kokota na yo nalobiko alleluya nkembo na yawe na mwana yesu masiya na molimo mosantu oyo eza na mitema na biso mpona seko na seko basantu na nkolo soki osisi mabondeli oyo ozala na ezaleli ya kopesa nzambe merci topesaka nzambe merci na kati na psaume 30 psaume 30 ezoloba na biso nini basantu na nkolo elobi na biso oye yawe nakumisa yo eyawe nakoki po ete otelemisi ngai soko pete papa sere eyawe nakokumisa po ete otelemisi ngai eyawe nakokumisa po ete otelemisi ngai otiki tete bananga basepela liboso na ngai yawe nzambe na ngai nabeleli yo mpe obikisi ngai eyawe oloboli molimo na ngai longwa lisika na bosono na bakufi osebisinga na bomoi nakita na lilita te bino babulami na yawe esandoli yawe na nzembo komisa nkomone na bule zambekaniakome na bene ntango moke ndengolo na mikolo nyonso kolela ezalaki na butu songi koya na ntongo ezalaki nga na makila malamu olobaki bilete nga na kotelengana te yawe na ngolo na yo otelemisi yanga na lokola ngomba makasi okombaki elongi na yo nga natungisamaki yawe na byangi yo nabondeli epa na yawe ete litomani nakufa na ngai kita na lita otele kokumisa nde yo sauda moyenge pene na yo yoka kobonisanga boboto yawe esunga ngai obomboli kolela na ngai ete nabina obomboli maladi na ngai ete nabika obomboli kolela na ngai ete naseka yawe nzambe na ngai nakotona oseko na seko alleluya nkembo na yawe na mwana yesu masiya na molimo mosantu oyo eza na mitema na biso mpona seko na seko soko seteli wana basante na nkolo mpona kokomisa maloba epai na nzambe tozwaka psaume 67 psaume 67 ezolobela biso nini basante na nkolo tikala ete nzambe ayoki opapambola biso zwango pete babasele tikala ete nzambe ayoki opapambola biso tika ete psaume 67 tika ete nzambe ayokela biso mawa mpe asa nini apambola biso atandisi elongeli epa na biso ete nzela na yo eyebana awa na se mpe kobikisa no kati na mabota nyonso e nzambe ete bato bakumisa yo ete mabota nyonso bakumisa yo okilezeli kobota mbuma na yango nzambe na biso apamboli biso apamboli biso bato batoseki nyonso nyonso ya mokili alleluya nkembo na yawe na mwana yesu masiya na molimo mosantu oyo eza na mitema na biso mpona seko na seko amen basante na nkolo nzambe na abraham aye kolobela biso na kati na psaume 20 bapsaume oyo azopesa yo eza puissant eza na moto eza na nguya soki olandi yango otatoli monene na nzambe amen eza na psaume 20 psaume 20 ezoba na biso nini bolamu na yo ekopola te action de grâce na yo yango nzambe akokanisa na kati na bolamu moko boye ata yo moto oza na libanda ya mboka oh papa Shai combattant de la foi oh papa na ngai André Kachunga combattant de la foi oh Yannick combattant de la foi
oh bino nyonso bozali kuna ba combattant de la foi osilika te ono papa ndelo tangi kumuna ngate bozali belé mais toujours tcha bino nyonso na kati ya mabondeli amen amen oh mama nanga pichu bangala nzamba mona yo yoka libondeli nini yo koki kosala ke nzamba kanisaka na bolamu moko yo sala epai na ye mama pichu bangala mama Sonia Matondo na kati na France oh Nelly Yangala na kati na France Corneline Yangala na kati na France Gadi Yangala na kati na France Nico Shongo na kati na Grèce Ise Yangala na kati na France Stevie Yangala oh pena Stevie Yangala na kati na France Nzambe na Brahma akanisata na bolamu moko papa ngo na kati na Belgique oh mama nangai ya bolingo nalingaka mingi mama nangai mama Hélène Kibabu na kati na France pe libota na mobimba tika nzambe na Brahma pangisa pisoli ya zali nzamba pangsaka pisoli ya bazali kolela tika nzamba bongo la mawana yo ekoma esengo na likambo munene ekomelaki yo yawe nzamba pangisa pisoli consolateur ya soza kaka nzambe na Brahma mama nangai Hélène Kibabu na nene kuna na France bino banso kuna Rabi Kadima Niklete Kadima Orneline Yangala bébé Yangala na molongani na yo bino banso bozali kuna Kabibi Yangala yawe nzamba komela bino epai ezali Daniel Yangala nzambe na Brahma komela bino Landu Kikwaku Eric Kikwaku bozongela nzambe oyo aza nzambe ya solo akosala bino makambo minene akofungola bino malimisa na lola oh Cheri Zando nzambe na lola mona yo oh Pasi Zando nzambe na Brahma mona yo libota Pasi Zando kulima nzamba mona bino mokonza papa Denis Kasongo nzamba mona na bongozana ngo papa nanga munzenze oyo akuluka o nzambe nanga kutana na ye nzambe na Brahma mona papa nanga munzenze oh Natasha nzambe na Brahma amona libota mobaya mama Natasha oyo mwana na biso edoko Colette nzambe na Brahma mona yo papa na biso apotre Monje Bosoko yawe nzambe na Brahma mona yo akota likambo na libota na yo bino banso na bosani te papa na zotanga wana nde papa na ngai ya molimo papa Monje Bosoko oyo apesi ministère kata mbumbu na ye apotre Jean la telemi liboso na yo ezali papa Monje Bosoko yawe nzambe amona yo na bosani te papa sœur Jean Boki yawe nzambe mampasi nzambe amona yo pasense le Frédéric nzambe na Brahma amona yo bayonyonso basimbi lotomo kati netonga na mwana moto oh disciple na nguya Clovis Nyembo nzamba mona yo diacre na nguya na kondima alobi ata bato bakosila ngana kozala na yo kaka elongo lokola Petelo akangamaki na Yesu abeti na kotika yo te Lizanga Augustin nzambe na Brahma mona pe libota na mobimba tika nzambo akelaki likolo na se amona bino nyonso amona yo Gilles Munganga Kimvedi pe molongani na yo papa Carlos nzambe na ngoya nyonso amona bolingo na bino nzamba akanisela bino papa Carlos nzamba mono place ozala pesa bino kobota na kombo na Yesu Kristo yango psomi na ngina tangela yo ezali psomi kofungola yo nzela ezali psomi kokokisa bosenga na yo papa Carlos pe mama Julie Kividi o tsunganya alisi mama bolingo nzamba mona yo mama nanga koko sunguza nzamba mona yo mama nanga lisi nzamba mona yo ser mafuta mama na kondima nzamba mona yo oh mama nanga nguba mwasi ya papa Rifin lokoni nzambe na Brahma mona yo mama tonda kondima kusunga musala na nzambe nzamba mona yo oh mama na biso Christine nzambe na Brahma mona yo akota likambo na yo alanda dodo place ezali lokola bayana inyonso nzela na bango kolele nzambe na Brahma mona mama na Christine Anunga nzambe na Brahma mona yo tika bino banso bana nationa papa na biso bienvenue on va passer bienvenue mususu nzambe na Brahma mona bino na bolingo munene kozala ngo papa kitoko na kondimo zala ngo nzamba mona yo pe mama na ngai Sandrine mama tunda kondima mama ya bana ebele se na ngai Kaji Kazadi nzamba mona yo pe libota mudimba Julia Mariama pe
pe na baleki na nyonso nzambe na bana mona bino na bosanité Nico oyo azali kuna na mboka Grèce nzamba mona yo na bosanité susu Nicolas Kazali wazana mboka Lubumbashi nzambe na bana mona yo andi mili bonza na yo na bolingo zana ko musiko zali mobosa na katempelo ya nzambe te tike kelesa na nzambe ibondeli na nzambe eklesi etongami nzamba landa bino place bino nyonso bozali ebele mama na ngai mama bolingo oyo asimbi jeunesse mama Denise nzambe na nguya nyonso amona yo na mama Thérèse nzambe amona bino mama Denise mapamboli na nzambe landa yo place ozali pe molonga na yo papa Jean kuna ezali ye nzamba protéger na makila na ye nzamba bunda bitumba nyonso amona mama na nga Denise nzambe amimonisa mama na ngai Nanou mama mwasi ya papa Christian nzamba mona yo oh papa bolingo papa Christian nzambe na brama baksami na bomo na yo afuno manisa na lora mama na ngai ya boya nzamba mona yo sisika mambote nzamba mona yo oh na bosanité lengera nga chimene mwana na lingaka mingi nzamba pambola yo pa yozali nzamba kanisa pe mama no bozana yekuna Clarisse nzamba fungole manimisa na lola nzamba pese mabota Clarisse doko nzamba salobika mwa na Kongo na Yesu Kristo nzamba pambola bino banso oyo bozala mama na nga Riete combattant na kundima mama na nga Sride combattant na kundima na bosanité pasteur na biso papa Ligwa Paulin pe molonga ni na ye nzamba mona bino papa Eli Paul nzamba mona bino na peso libonde limoko oyo koyeba na kufungola onzela oyo kotelisa te bolamu na yo kopolaka jamais papa na nga nalingaka mingi papa Michel na molonga ni na yo mama Jeannette nzambe na Brahma amona bino epa bino bozali na protocole na biso Jean ya papa Eli Paul nzamba amona yo na papa na biso papa Tonda Bolingo papa Kasongo Denis nzambe na Brahma mona papa Denis Kasongo pe libota na mobimba nzamba protéger bango tala biloko tozosala yawe nzambe alobete na bolingo na yo na kondima na yo na molonga na yo projecte tozosala kuute pa na yo papa Denis Kasongo nzamba pambola fungola ebele maninisa na lola abete bolamu ya mutu ekolaka te yango na ngina talisa yo awa ete biloko nyonso yo kokana soko tie nzambe liboso nzambe akomimonisa kati na bino na bosani te mombo na nzambe apotre Jean Yangala oyo asili kolapanda ye ete akosala nzambe kino mokili kolimwa nzambe na ngoya nyonso amona ye na molongani na ye mama Marie Yangala nzambe amona bango pe abikisa libota mama Marie mama Ntuka wazotumisama na pasi kuna na mboka kimpese nzamba peso guérison yango basante na kolo ngina kota siko na eteni oyo soko koyoka kombo te zala kaka neliki ya mama José na Belgique kombe nzamba mona yo mama nanga na bosanité mama nangai mama Bolingo ata za musika na bosa na kasiona te mama Bolingo mama Tonda Bolingo mama nangai Sandra oya azali kuna na mboka Belgique nzamba mona yo a protéger yo na libota mobimba mama Sandra nzamba mona yo mama na ngai Elise mama na Micheline nzambe na Brahma baksami na bomo na bino yo kozonga na Congo Sandra Mundabi pe mama Leonie lokola mama na biso Fanny Mundabi nzambe amona libota na bino nyonso pe elenge nanga mwasi Tonda Bolingo mama Patricien oyo tango nyonso soka nyaki tempelo na nzambe te azalaka na kimia te tika nzambe na ngoya nyonso amona bino yango tokoti na eteni oyo ya libondeli oyo yokani nzambe azoloba na eteni oyo papa somme 20 ezoloba na somme 20 elobi na biso boye tika ete yawe ayoka yo na mokolo na mpasi tika ete nzambe ayoka na mokolo na mpasi kombo na nzambe na Yakobo ebatela yo kombo na nzambe na Yakobo ebatela yo atindelo lisungi longo na eskali na bule apesa yo nguya uta na zona tike takanisa makambo nyonso asepela na mbekalo na kotumba
apesa lokola elingi motema na yo mpe akokisa mikano na yo nyonso toyeba na esengo mpona kobika na yo tonetola mbendele na nkombo na nzambe na biso keti yaba akokisilo mabondele na yo nyonso sasa ete na beti akobikisa mopakolami na ye akozongisa kuna na lolene na bule na kosunga na ye monene na kobikisa maboko na mobali bamosusu bakolikia mpona makalo na bango basusu mpona kolata na bango nde biso tokosandola nkombo na yawe nzambe na biso bango bakuni na se bakwei totelemi alima eya bikisa julia kimvedi bikisa shai mwa mobali ya mama na biso mamisa mpe bana na ye nyonso fungola mpe nzela mamisa ala na molongani na ye nabosani te elenge na ngai ya mwasi oyo atonda bolingo tide oyo aza na mboka na Canada nzambe asala bino bikamwa na nkombo na Yesu Kristo okende kobota na kimia mama tide akokisolo mabondele na yo nyonso sasa epelebete ya okobikisa mopakolami na ye akozongisa kuna londola na bule akosunga na ye monene akobikisa maboko na mobali bamosusu bakolikia mpona makalo na bango bamosusu mpona palate na bango nde biso tokosandola nkombo na yawe nzambe na biso nkombo na yawe nzambe na biso oyo bakomami na se bakwei toye totelemi alima eya bikisa ndeko nyonso andimi libondeli oyo yoka biso na tokobondela yo aleluya nkembo na yawe na mwana yesu masiya na molimo mosantu oyo eza mitema na biso mpona seko na seko amen basantu na nkolo libota na masiya eteni oyo yawe nzambe apesi biso na mokolo lelo yango wana tokomi na ngonga oyo tolingi tobondela mpona kokanga mateya na biso kotema likolo aleluya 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 yawe nzambe tata mozakisi likolo nase mpona mikomisa pesa mokonzi ya ngumu nyonso napesi liteya oyo na maboko na yo elika kometa likolo libondeli oyo ekomi na mboka na yo oyabi yango lokola mpasi ekomi lokola mbeka na kopa tiketi loba oyo place nyonso tokoma nkolo esala misala moya na nkombo na Yesu Kristo mokonzi bakonzi nzambe monene mpe bikamwa nde tolobi amen tobi merci Seigneur Jésus amen nzambe abelisa bino numero na ngai ezali 0 89 66 78 974 0 89 66 78 974 to obengi na 09 98 43 66 45 obengi na 09 98 43 66 45 yango eza banumero ya mungu na nzambe oyo abengami na nkombo ya apôtre Jean Yangala oyo azokokamba lingomba oyo ezali na 4 na Kigoma numero 8 na commune ya Balungu ezali ministère ya délivrance yote ebala na nzambe ebaka projet na nzambe ebozala bokebi makasi pamba te satana na baprocédure ebele na basystème ebele mpona kodétruire mpona kobungisa mpona kopengwisa bao baza ya nzambe amen ke oyo nzambe abongisaki mpona biso yango wana oboto na nkombo na Yesu